mi démon tant nazo te ya mi mi démon ils ont kende kaka na makambo yango pour tokozonga lisusu te. Vous comprenez? Mi démon, s'il vous plaît, excusez, premier chapitre. Ezaki na nzembo ya totangi na livre ya héritier Watanabe chapitre na biso ezali mi ange mi démon pe vexé na biso ezali tete ndai maboko banki kasi premier chapitre ya mi ange mi démon pe lobi na biso boye kobima ya mi ange mi démon eye kolongola likunya na kati na mitema ya bato pe kobima ya mi ange mi démon eye kolongola confrère soki ngana yo to swanaki to bundaki. Vous comprenez? Ngana to swani to bundi kasi kobima ya mi ange mi démon eye kolongola yango confrère pour confrère tango na confrère na mutu donc na ngai te ngai nde naza mutu o naza chien hein naza chien méchant ya la team de Wata li bomba Wata ezandenga sap sap le prophète non natangi livre te na otangi la livre bino na koteya bino do yo musicien tango sa musala no normal soko sa musala likolo moko libanda likolo moko na kati na osala enquête c'est to mena enquête to monique osali duku likunya ya posa mbongo na largué yo et puis to bengani yo vous comprenez yo pe musicien fanatique tango yo zoya ozo pa na biso ozo kende kuna ozo zo makambo héritier ozo kende salaka par-ci par-là soko na ceinture na capable ya largué yo et puis yo pe muto keste mususu kotia kutu musicien ya héritier misapité vous comprenez kutano ya mabembe te wana vraiment naza mabe yango mona ga batu mususu musicien ya ka soza musana yo oye ko banga sap finga mwete patron na conseil ki ngai yo so te ya livre mais pourquoi zo finga non patron na ko finga na moto azo sala biso mabe kasi soki moto azali na likambo ya mabe asali biso te etina nini to ko finga Daka César Pakoti, 4 coins à monde entier. Yo pena la masola bien. C'est moi César Pakoti, aime les serviteurs. Nabino ndega na les sarabino maloba bien ndega bo savoir toujours. Nebo mesana ko landanga passer par là en Allemagne, en Hollande. Donc partout dans le monde entier. En tout cas na pesi bino bambote belé bisika tout bozali. Lelo pena mingi ko loba te bobika César Pakoti. Ndenga yaka na masolo na ya bien. O batu tout ba savoir ngo pena sokoza na moi d'être na moi souci ozo kango se pela mais lelo na yebisi bino masolo pende bandi grave. Si vous avez un masolo, le lot est en tout cas regretter. Des fois, ça l'a toujours. Et puis s'abonner pendant la carte Congo Bondeko Vibration, au moins, on a masolo bien. Le lot, on a un vrai numéro, qui nous va au Senganga. Pour vous, comme masolo, héritier ou attenable. Na kati Congo Bondeko Vibration. Donc, on a pendant mutu oyo, a porte-parole. Ya wata, wa un évangile. Donc le lopena to solana et sap donc ça pena donc muto que oui boye bia kenda sangwa lobaka ba vérité na kati ya mission so ka zolo babino to ba rapemene bo pousa bo zuba kiti botie po boyo ka sap azolo banini le lo siko to zana na évangile kala mingi te no ya ba sap to solana bino boyo ka ndena ko répondre bino mituneza biso bianoza ye. Bonjour artiste. Oui, bonjour journaliste solo ya makasi ya tendance très fort Migole Belé hein Boni. Ah, qui m'est allé en tout cas, tout ce peu minute de gozo, opina na kati ya siège na bino, pour notre son maman solo mugende to zoyo kayo. Bon, oui, ça bien. Là, c'est des boyogi yogi biso za biso, sap sapazana les 12 appels manqués donc tous allez vraiment pour na basangwe qui en tout cas ça va. Sap pena batu wala na biso précisément na Congo Bondeko Vibration. En tout cas, biso na Congo Bondeko Vibration, le kwa liboso to lingaka to ba batutu ba yebi sap. Sap abima wapi sap abanda wapi lelo sap akomi na niveau nini bato pena balinga ba vrai combo na yo eza nini identité na yo tebika bino moni ba polémique ezalaka na ngoli soute et aussi patron watate to sande musala donc sap baebi azana ye muto akala bana kini baebi bana poto baebi mutasala livre donc le lomo na pena que non le patron des patrons héritier Watanabe boss live. Donc papa n'héritana, papa n'a bouclier donc qui toko, ça banda na boebi, ça banda pas ferré, alongo na pas ferré, à mon que simbité. Ponjela so kei que no moni simbi na ngote, ozongi na yo. Tout cas peut-se commenter kufi ba kita ko changer o changer na mutuka po ba to comment laisser. OK nanzela ndeni omona moto la tumbola yo na ndenge mususu, ndeni ferré. Oh. Mais eza ndeni ni boebi bien na komba pa wata. Donc on a longué na ngai jet set
par président Gola Jésus de Niance na kene na wenge na zaki na kutali kuna pe papa Sankara par rapport au travail pena Sankara normal boulot calme même makambutu normal mais na yo mona kaka izo simbate te ezalaki nango simbaki nango to travailler na mwana mama pe on a yanki mpui banini sap tout ce qui est non na yo bo travailler na mwana mama yi azoke ba mikili yozo kendete mais vous êtes toujours ensemble te Sankara oui oui na yoko kuta déjà biso to bike Sankara ngaza déjà descendre à Sankara na katsa Congo ça déjà salamana Sankara doga kenda ba ndenge na ye déjà zaki avantage parce que zaki liboso nanga pe akenda poto déjà liboso nanga ngape na voyage ka tu vois d'autant na longwe na longwe wana bon na moni ke patron héritier longwe pourtant na zaki na wengi na zaki na 100% héritier pe 100% ou rason ça ozana wenge héritier 100% ou rason élection 100% ou rason c'est le gola na sa côté à ou rason koko na ngai na sa pe côté à héritier Watanabe vous comprenez lelo ça oza pemene héritier Watanabe to bisi tongo yaki pena pemene héritier Watanabe osantaki ndeni na tangu to longwe na wenge faut landa lisolo ndengo bandaki na longwe na wenge patron wata longwe ngape na tayi nini oza papa Sankara pardon Sankara komi ote abengi yanki mpuite legate fete mutu to bandaki be komi na katkat komi boy na mo pe patron na ngaleki alongwe na landi na ngape héritier Watanabe na laki koko weka koko ngana kena côté ya Watanabe bosi live mais kinde c'est la vie kinde na yo y a pas de problème na kinde pe na moni keno wata pe makambo biso pe batali bosonga na dadi mola to continue biso to bandi po kesi na biso ba retira de bimi to tourner pe na Congo mobimba to tourner Luanda mobimba donc Luanda no fide to la to ba voyage ti to yakine to so continuer musa na biso tap lelo oza pa ya héritier Watanabe musala kitoko zo sala na asire bozo beta ba concert makambo ebele sikotango vande pa héritier Wata bozo voyager makambo ebele est-ce que ba difficulté ni nokutaki na kati orchestre na bato kutaki na bato bazoya kokuta yo oui il y a pas de difficulté parce que nga yamba batutu ba ino orchestre na ba musicien na biso to ya orchestre na biso ntokeza bepo yemoko patron na biso moko orchestre héritier Watanabe amutema be na mutute donc mutu na mutu soko ye we na musala na yo sala musala na yo puis ba kotala ngo ba féliciter musala na yo ça va so sala musala te en tout cas ozana sima ozali bosote en tout cas no caisse na biso to ba ya droit ba porter parole ngai dadimo là tu vois et puis toi ba Francis Dibaya tu vois donc to za pena bien biso likunya ezala rati to biso ngana na grego soko tiende manzaka no caisse na ngai o tiende manzaka na musicien na ngai o tiende manzaka na patron na ngai na chargé na yo donc nazande ngone pi naza pasteur et mon apengwaka tap en tout cas lato Aaron Fumu donc Fumu na kati ya Londres Nzambe elamba aolanda mission lato de lato aolanda biso mais aza muta batuti tant que que là toza muta bato kolela na kata Londres mon fini kwa Londres nyonso tout bon bomba ondeni bon vela to ave mo mala mon ngapena solo la na ba Facebook ave mo mala mon fini kwa Londres do sozo mona mikolo bato ba ola ta griffe lamba ba komi lato ezandeye pour ça c'est pena ba nouveau bilamba sika do tout total na kata Londres en tout cas vient pena zo la ta Londres mon fini ko pena vient na place ozali makambo nzamba continue kwa courage na yo mais bilambo na mona rapena ba Facebook na bité est-ce que eza pena ba bilamba penda donc na comprendre ati funa mona ngwa live boy bien aimé ndoko molingami je m'appelle Sap Cardinal 12 appels manqués l'homme qui écrit le livre de la musique africaine à cause de son excellence ambassadeur de charme il s'appelle héritier Watanabe Boss Life Costanos de Pulga de Magma wene hemede babundana wata basia chambre ban etonda soloma soba envoyez-moi onction de retirada prends ton miracle fire disaslume onction héritier Wata puissance basanda bara poro tondo sotoroboro bapiti kisiribiri basanda rakotoroboro tondo sotokoroboro ambusantara katar bara santala
Bien aimé, de comme on l'a mis dans le bain d'abino, on a vu ça qui ont un sap cardinal 12 appels manqués. Donc, les bons mains héritiers Watana, bien, on a les bons mains à Wata, cela veut dire les bons mains à la team de Wata. Et ça, on a sap 12 appels manqués. Tu te expliquer bino concernant Mianjimi Démon. Parce que Mingi. Aujourd'hui, on a hérité d'un Mianjimi Démon. Mianjimi Démon, ça qui te comme Makamo, tout comme déjà n'a pas fini sur. Tu silici, de Makamo, on a vu ce patron, tu yembi, ba Oliva da ba yembi, ba Bercy, ba Boaki, ba Mishka, ba yembi, ba Diego Milito, ba yembi, très dangereux. Koba, ba Betty, donc héritier, patron des patrons. En tout cas, on a un partenaire, des musiciens, on a un porte-parole. Dans la minute, on retire déjà tout Silisaki. De côté, ce qu'on a, Mianjimi Démon. Parce que Mianjimi Démon, il y a les gens qui ne comprennent pas les Mianjimi Démon. Les solos, on appelle ça les solos, il y a Mianjimi Démon. Oui, il y a président Abisso Watanable. Ah, vous me le trop dans le studio, et là, on nous ont manqué. Bon, et ça, le logo manqué. Mon patron héritier, Azali, leader, ou le lot, Asaka Moussa, na monto. Parce que mon batumoussou, le lot, Babib Sabanzembo. Il y a un moment que non, bateau, Bib Sanzembo, Salinzembo. Nzembo leli yangote au voyager nangote au sal nango ba contraté nzembo ne sili succès kana kataki on se comprend donc patron héritier azana ba comportement naté donc yeta talent tu siko tolé la retirada cela veut dire retirada et betaki et puis retirada et pesi batu ba fond et puis retirada ils ont mis ma batu ba poto jusqu'à moment surtout tangi au deuxième pote surtout que ba Côte d'Ivoire ba Afrique du Sud on se comprend tout ce que na ba 4 parce que côté monsieur sur le pays ba Clémence a différent. On se comprend. Ça, Guy Massenga à Londres. Donc, à Biozano, c'était plus que voilà, on a vu ça en direct. En tout cas, on a rappelé que ce que mon moutolati griffe à Lato, Aaron, il y a un fini à Londres. Donc, il a même pas nous coûté le Bamarati. Alors, on a vu ça en direct à partir à Londres. En tout cas, merci beaucoup. Là, on a CP Mingi dans un coup de film, ça l'a bien quoi. Place aux appels, en tout cas, on a baxelé à Mingi. Bientôt, tous au moins, on a Kine. En tout cas, ça à trop. Donc, Congo de vibration va payer ce bambou termine. Sap le lot lingi to so la lisolo zotambola partout. Voyage et pas héritier Watanabe. Héritier Mikolo babi va voyage. Ce que vous avez voyage il y a Turquie. Tout le monde so lento et banon lisolo voyage à Turquie on zande nini. Oui, ça va. Bisonde moni sonakani susu. Petit embarani. Watande makambo mokonzi na bantimbwe. Watande mokonzi mouvement na ye bisono soto diembela do watande makambo cela veut dire makambo batu musuba koka makambo te to diembela batu musuba ciel mukona nzita kokoti bona ni basele mais basele ki bakokite wata makambo sikoloba wata makambo wata libanga cela veut dire zate ke donc toto lo bana bino wata makambo papatika yaza rabia musique vous comprenez yoboya ondima yaza kaka wata donc oboya wata wata boy ondima yani do yazane ka wata do yazaka bien musique na bien musique ya Congo do yazaka wata donc toujours que ne Turquie et puis voyage ezali que non photo que ne Turquie malgré to akuna na to beta na Luxembourg to beta des concerts et puis tu te bêta tout ça là et moi pour te profiter na ba clip ba musicien ba ça la ba clip et puis patron a fini c'est ba babilo monsieur tika ki na kati o 5 no ko ya amba moto bois qui album cela veut dire voyage à Turquie peine ça normal malgré tu qui que non ba comment on appelle ba bien ba maladie wana yaki ba coronavirus cela veut dire tambola ki Europe mobimba donc tout ça na biso na voyage biso risque na buto peut to voyager na biso par rapport ba tali température mais na kati Turquie comité Sap, tu as vu que tu as émission qui toko Zakai nzelo na colonne. Mokonzi mwana gale a respect à tongo Zakai nzelo na colonne. Lianga poto na poto yebi kande to sola kano. Merci na coup de fil ne to sola ki. Bibian Nzumba, Nzambe ba mama na kati anati. Sozo nkoto okuti fumu de Versailles. Sap. Lelo oyo voyage à poto eye. Tolingi toyeba batbola na biso passer par là pour pas héritier makamboza toyeba héritier azomema combien de personnes combien de musiciens et puis combien de personnes ya bureau bazana kati ya délégation bozo ke robeta concert précisément na kati ya mboka Turquie. Oui, en tout cas merci biso oyebi comportement ya patron na héritier Watanabe azana comportement bo tel père tel fils au moins le lotanga zaki na kati ya wenge wera bando mema jamais batumukie surtout tali ba BCBG ba wenge musique à maison mère ba quartier latin donc série wana donc bato mema bato na ba voyage mukete donc na temps na biso boziana
il y a pas ma rébellé à l'époque hein. Bah témoin bah ça va faire nanga qui malela dans Londres. Vous comprenez bah faire nanga là to mufinu ka Londres. Oh le sali griffe le batu na Londres mobimba. Bato kumba le na kata ville Atlanta bango tu baza. Oui que Londres et baby na griffe ya lato mufinu ka Londres sans oublier faire nanga qui malela. Vous comprenez? Donc wata penda patron nanga héritier watana be papa na héritiana papa na bouclier alanda ki penda mo bimba ya wera son pour no ba plein. Bon mon que premier voyage tango to bimisi retirada c'est à pedir to bando voyager combien? Matadi a pas moto kena combien? 85 personnes. Vous comprenez? Tant to sali tuna Angola to kena combien? 52 personnes. Vous comprenez? Poto tant to kena beta poto Olympia rataki a même combien? 38 personnes. Na tango o ekutu ata moto moko abeta ina potote na tango moto tout au quartier latin au wenge musique maison mère au BCBG vous comprenez au caisse ni critura PIV na tawana bo caisse ezaki pena na se babanda ko banga pe so kepe ba ko beta mais na tango lelo na tawana wera héritier déjà patron a même déjà la team de Wata et puis erwana non to banga na héritier attention to bato respecter non héritier. Le loba combattre ba kiti esprit. Le loba ceux qui totali na tango héritier beta kina no Olympia marqué rataka na katsa balance. Ba to ba somba pe ba bien na bango. Oui, ba to somba ba bien. Ba combattre ba mitumba. Ba combattre ba panza ba paraprise. Mais héritier a beta ka akendaka déjà. Oui. Ya on a ça quand c'est momo boy. Héritier ndena wenga sala kamoke na katsa mikolo bimaka na ye mokolo. Tangalongwa sali muvuma na ye amemaka pe ba musicien na poto na tango ba combattant. Cela veut dire bien aimé na tango héritier amemaka na ba musicien na tango ba combattant ezalaki très dangereux. Et puis na tango wana ezalaki ata musicien moko akoki kobeta na kati akoki ne repité. Tous les bokeh ezalaki na se mais héritier azoki ngolu ya kokota solo la ki ni gouvernement tala ki degré ya patron nga yango baloba ke non héritier zaka moto na tembe tala ngo zala fier yango oh asa fier tala na degré wana a solo ni gouvernement apesa mbongo ni na basoda abengisa nini mais ya ki solo la beta sala kota petit et ya kindongo mais déjà bemaki ba musicien. Vous comprenez? Donc, il y a un appel de l'autre, on a félicité de qu'on a vu ce peu fallu. Que non, héritier côté qui monte héritier de Kamakas. Boum, attends, et l'équipe Nicolas Peine de qu'on a vu ce peu fallu du poupa. Là, après va combattre, va quitter ses va l'embissi mon thème. Moi quoi bêta quitter, tout kata et pas bêta, tout zabatu, baba posuna biso, tout ka fallu à bêta. En tout cas, quand moi dans la kengate sap tozana yo et ça la bien mingi ce comment le long de congolais mo rasé le kamala mon mboka mon pa faut ko féliciter to boye ko za la jalousie puisque lobe ko za la tourna ce que le lotier le kuna bongo lobi tourna yo ko za la nini et comme mutema mabe sap yo tozana sap li solo nde ya Turquie ba lobi na poto et pas ya maman Cécile mais maman sur sabi na ozala ka trona sap tourner la biso ye li solo ya Turquie ye azana liste wana bien azate. Bon, au moins, l'Israélite y a voyage. Biso net nga sap na habité na batu suspect oyo tam so ba passeport na meko tina katsa retard. Ben passeport na on a voyage na déjà expiré qui. Donc on soit qui temps ya osali ça et comment déjà producteur déjà mié là qui. Producteur déjà mié là qui de passeport ko tina retard. Vous comprenez? Mais ba auto PC change pour biso. Donc qu'est-ce na biso so yesika. To memona le voyage. Pour tout ça, na ba news, tout ça, na information, faut tout na répondre biso hein. Information makas penda public ba Hollanda. Aux Hollanda biso bien ça public penda ba Hollanda puisque information les penda information to zu yango na source puisque qui sinzo raye et pas ya boss live héritier watanable. Ou azara mutema malama fongola batu maboko soka ya kangara to kamba mo apesoka na mbongo kezo palin. Ouais. Ndebo zo vivre lelo qui sinzo raye lelo ba betele déjà mbata azo kende Turquie. Yo za mukolo ndako. Oyoka likunate. Non. Attention. Au moni net un voyage. Et le belangue l'autre. Biso to lingaka so yepa na biso. Vous comprenez? Ato sala mabe. Biso to yambaka monte mérité yambaka. Je préférais qu'il se dise que ne voyage. Tela ka mona maman. A ou me prendre musa qui porte parole de konangai. Hein? Ah oui, mais il peut quand même, ça peut monter. Abundi trop. Abundi trop, on a ma musique à Congo. Ah, c'est pas beaucoup trop. Vous comprenez? Pas JB, pas Kofi.
Hein, pas Fali pe, non? Oui. Pas Fali, tu vois, pendant le sousonnier, Chombo. Oui. Tu vois, on a biso ka tozo bundaka ba bitumba moko boye pa ba fere ba nene ba sankara ndenga zalaga. Ah, kishinzoga. Ah. Na ba sankara ba kenda ba poto. Tu vois, mais kishinzoga pe, mutu aza mutema la mote ke héritier bimisi, banzelo tout kishinzoga leka, mote ke balingaka ete. Ndeko na ngai, mote ke balingaka ete. Balingaka ete héritier fungolele motema biso soko epa na biso eloko ali boso biso to meme voyage potika non na somo héritier Otikala na elembo. otikala na lembo Na Èvre. ouais na Èvre wana penda ba peso ki caché la team de wata pa ozana caché la team de wata ta ozana kata toilette On me dit miya ke loboko nzamba benga na 6h. Molobeli osola muki ngabi wi esena la muki na oke boulot. Merci musala malam. Omoni no kese na biso no kese patron na nga héritier donc no kese na biso soko yelo ka le boso to meme no voyage ba betio no tonga vaccin ya mianji mi demo zala na nwana pour voyage ngo sala musicien omoni ke kishinzo ka tamboli trop partout Mwana mama penda bundi, mwana mama kote na penda bundi. bundi mais natanga fuka mi na makolo héritier watanabe pourquoi pas patron mema été patron femme mema ba Francis Diba faut pas kende tu vois dadimo la bakende siko soka album ebimi oyebi nana kozala mokonzi ya mboka ngai nde soda impiko soda solo Muda azokengela nyonso. azokengela nyonso na okende biso tona combien de voyage okese no la team de wata eza nano vierge est-ce que comprendre premier album retirada deuxième nde yango ezobima yobi ba voyage combien tona nango bongo Bercy Olympia ba Madeleine ozo comprendre tourner États-Unis on se comprend. Makambudo. Bato kutu ba okende ko bakende bo cha héritier kaka. Ame pena ba petit na ba petit mambembe, ba petit banani wana tu faut ba kende kende ba Adèle wana il faut ba kende kende. Est-ce que tap to limite oyeba. Na kati ya Watanabe. Ouais. Ndenga zo ma délégation na. Likunya zate na ba otikala. Te biso to za likunya te. C'est vrai. Biso zanini. Kende ya kozonga. Et vous savez, biso pe bien. Tozo matcha le kum ya orchestre. Pour te le tete ba to ko ba diego. Esquiser na terme ba mishka, ba chef d'orchestre ba koba, ba kenda ba poto ba ka ozonga ti. Mais so tali pe bulandila azane ka simple le ko la patron héritier. Mais ça ba tu mususu ba ye amoni poto ba mo le ko la poto kuna ba kunda ba musicien. Otika olandi ko lia. La team de wata eza orchestre o epambolama déjà pona ko lia nini ko lata. Kolia, si on ne peut pas hériter aux jambons, kolata. Hériter sur la tête, sur la kolata. Nini goyemba, si goyemba na podium na biso, goyemba. Tu vois? Biso fena no kese na biso soko ye to memo non voyage. To tali banzelo kenda kite a souffrir a yebani, to memaye. To memi OK. Kote OK mutema na yo, salela kaka héritier. Kanisa ka héritier. Et ça le kolata on a aussi la nzamba fonga banzela partout no kena mandukumisa kaka nzambe kaka. Biso likunya salakate ba voyage c'est maman na ba voyage uzanga bato toza beso kuta ba musicien ba ya lisusu pa ba voyage to uzanga na bato tsap vena nga bless mambo sa lobito pesa mambo te minga zola na biso en direct penda ya za muto malama so la bien na bato grand frère Ben Kamenga en tout cas mambo te minga place za tsap tolingi to sola na bato ba me ko comprendre tsap lelo oza pa ya wata lelo ozo sala musala malamu mais loko moko ba lobito tuna mutuna oyo et pas ya toti diangi mobali ya milolo alobito na biso tap ba musicien ba banga ka munoko na mingi ko ya pa héritier pona nini te bo ba musicien ba banga munoko na ngai te ngai nde naza muto o naza chien naza chien méchant ya la team de wata li bomba wata ezandenga sap de prophète non natangi livre te na otangi la bino na koteya bino do yo musicien tango sa musala normal soko sa musala likolo moko libanda likolo moko na kati na osala enquête c'est to mena enquête moni ke osali duku likunya ya posa mbongo na on largue yo et puis to bengani yo oso comprendre yo pe musicien fanatique tango yo zoya ozo pa na biso ozo kende kuna ozo zo makambo héritier ozo kende salaka par-ci par-là ce que na ceinture na capable ya largue yo et puis yo pe muto orchestre mususu ko tchakutu musicien et héritier misapité ozo comprendre
kutano ya mabe te wana vraiment naza mabe yango mona ga batu mususu misise ya ka soza musana yo oye ko banga sap finga bote patron na conseil ki ngai yo so te a livre mais pourquoi zo finga non patron na ko finga na moto azo sala biso mabe kasi soki moto azali na likambo ya mabe asali biso te etina nini to ko finga en tout cas ba melomani bozolanda biso na Congo bondeko vibration na linga mingi bo s'abonner na chaîne na bino kitoko bozolanda et que ça la biso moi bien penda banini yango tolingi totikela yo nanu uteya bato évangile toujours eteni ya miange mi démon eteni ya miange 1000 anges 1000 démons 1000 démons balanda chapitre de miange mi démon tant nazo te ya miange mi démon izo kende kaka na makambo yango po tokozonga lisusu te. Vous comprenez? Miange mi démon, s'il vous plaît, excusez. Premier chapitre. Ezaki na nzembo ya totangi na livre ya héritier Watanabe chapitre na biso ezali mi ange mi démon pe vexé na biso ezali tete ndai maboko banki kasi premier chapitre ya mi ange mi démon pe lobi na biso boye kobima ya mi ange mi démon eye kolongola likunia na kati na mitema ya bato pe kobima ya mi ange mi démon eye kolongola confrère soki ngana yo to swanaki to bundaki o comprendre nazolanda yo ngana to swani to bundi kasi ko bima miange mi démon eye kolongola yango confrère pour confrère tant on a confrère na mutu. Oui, premier chapitre ya miange mi démon pe le bina biso boy ko bima ya miange mi démon pe eye kolongola confrère na kati na mitema ya bato pe ko bima ya miange mi démon eye ko traiter bato oyo bazalaki na likunya na mitema ya bato parce que lelo soza na confrère na mutu ekotinda diable akota omoni ye wana na confina ye kutu ndenga za wana la siplaka na ete azuma poison amelaka nini amelaka masanga aye ajutu wana eyaka na confrère ozo comprendre pe awa héritier aye oloba na biso susu kobima ya mi démon eye kolongola bosoto oyo ezalaka maladi oyo ezalaka banzoto ya bato ezala mutu mususu premier maladie héritier combien ngwati eye kolongola tenia eye kolongola impudicité eye kolongola kindoki pe eye kolongola likunia la haine parce que bien aimé ndeko molinga mi kobima ya miange mi démon eye kolongola esprit ya tenia parce que lelo nozolo banga pasteur sapsap prophète sapsap na bongwani par rapport à miange mi démon soto tali na finga lisusu te dit amen donc na utai ko te ya mingi na Lubumbashi kaka mate ya miange mi démon ndeko molinga mi pe kobima miange mi démon eye kolongola molimo ya tenia cela veut dire na moni na Afrique en tout cas molimo ya tenia ze bele na ndenga mukete fe na ngala to mufinu kwa Londres tangu na te ya kabona kansaka pasteur na nga walo ozo comprendre okomona mama ozo lamba papa tiki mbongo na ye lambela bana balia batonda nga pe papa na ya na lia ok mama azana esprit ya tenia sakoyeba banda ko lamba na moto aliaka biloko na moto aliaka biloko na moto ozo comprendre na tango senti ko zana tenia omona olambeli ba tela bana tala omona bana bazokonda papa zo tamso zolia bazo wela biloko na kolia na papa poni maman déjà zana esprit de tenia à partir d'aujourd'hui nga pasteur sap cardinal d'où s'appelle manqué prophète et héritier nazolongola molimo tenia nazolongola molimo tenia ko délivrer yo omoni que non maman zana molimo tenia benga numéro na ngai 089 30 33 089 30 38 48 56 au bengi passer sap na ko délivrer soza molimo tenia pe awa ba yekolo bana biso deuxième délivrance okomona esprit mutu azani esprit ba fille lelo na kati ya Congo ba na esprit impudicité soko kutali na 4 mibali te moi à l'aise ezate ndeko à partir d'aujourd'hui soko zana esprit impudicité ndeko na nga benga pasteur sap na ko délivrer yo ndeko na ko komiso penda na bisika oyo lingaka parce que mona ba fille mususu abimi tongo ake classe ndo ake classe te soko la ndiena ba pont alimete o basala wana bakatsaka o président biso bisika to wana président Kabila sala o se comprendre o mona ye wana na mobali ne lolango cela veut dire un esprit d'impudicité tant mona moso un esprit d'impudicité ndeko loka pasteur sap mbango qui
nene okese héritier tout non luka prophète sap na ko délivrer esprit d'impudicité donc nazo bonde na mingi na bana basi ya ba ujana boya boluka pasteur sap na ko délivrer bin esprit d'impudicité longwa lelo soto ko kota to moni mingi kindokeza na bakatsa ba fi domien jimi demo on oloba na bino e ko longola na ko finga e ko traiter vous comprenez. Et ça, mutu mususu okomona azandoki otambola na mutu masana yo olia na ye nzoka zandoki kozandoki on eza esprit et yakana tenya et memi le koso partout fait ko kende moni ba olamba yo no kangami kaka na zela na lia okolia kindoki on se comprend nazo délivrer moni au mona fiki to comme so tale bazana ndoki dites amen hein? Amen. En tout cas nazala ba délivrance nazo sala mikolo yo sala ba jeter. Et puis lelo ceux qui tolobi na utaki na matadi hein na uti na matadi na uti pena ko teya délivrance pende za ki makasi en tout cas na ceux qui esprit moko kuna na matadi molimo ki ndumba mwa ete okomona bana basi pour benga pasteur sap en tout cas to solo déjà na héritier ya ko teya biso na fête auto za nango awa. Vous comprenez? Nazo mona mwasi nazo délivrer molimo ki impudicité webi ke otambola ka journée moko soko vandi okute na 4 mibali 5 mibali 6 mibali en tout cas oza mal à l'aise loka pasteur sap ngana na lilo na o lité ya kanda ngana na lité ya kanda te o na yeli bino ke no mate ya bosolo non ngana yeli bino soko lité ya mokili ndenge ni tokoki ko vivre na mokili tolongola likunya tolongola impudicité tolongola tenya parce que quand tu as tenya bana bako konda yo ya munene zo vimba matama bokomi ko wela biloko ko lia na bana à partir de jeudi nga passer sap na molimo na liloba ya mukili pona te ya bino mukili et puis mikolo zoya tozo te su mate ndenge nini bazwaka malédiction na banzela. Pasteur sap prophète tolingi to na mutuna moko puisque le biko ngana yeko tealité à kandate na epeko tealité à ndenge nini te mais on a déjà combien tu ko toucher pasteur John pour ta qualité à péter oh na toucher pasteur John ndeni pour biko yeko te à maté à te que soki ndeni te pour pasteur John à te à maté à péter mutu pas ta qualité à kanda zali bo siko otangi kaka pasteur te neti yo yeko toucher bango pona maté na bango baté mais non ngana zo te ali le ba retirada par rapport il y a les gens bon on comprend rater ça comme comédie lité à kanda omona mutu musu lité ya kanda esi mate ya kanda ezalaka lité ya kanda c'est que faut bambaga batu faut lo bakali kambu oyo eza normal ka tu lité ya kanda pa ngelo le belangi le côté ozo comprendre ezala mutu mususu ate ya neka maloba moko boye oka batu ba osala OK tala passer na liloba mokili sap donc ngainde na ote ya batu liloba ya mokili omona ba mutu ozo so malédiction bimaki na tongo bien. Vous comprenez? Surtout que biso bato tambola makolo. Okomona lupango ba no clôturer, mwana bimi na tongo ni ayale. Na muto zo le kaneza ki na besoin ko tala zo malédiction te, azu malédiction copine ekufi. Dozo te ya mingi bato bazala mapango no clôturer. Bozo maudire bato komona mwana mubala bimi na tongo, ye ona bimi sitio. Tout ça c'est quoi? C'est la malédiction. Et c'est la banane moussou, bazole maternelle. A un moment boulou, comme on tourne ça, c'est quoi ça? Tu vas maudire bana. Donc tout, t'as la dégâts maté en azoté. Et à maté un mot très intéressant. Vous comprenez? Tout ça pasteur Sam en tout cas la sentiment mission na solo na pesa mbote mingi na koko belge artiste munene mboko ayebana partout na 4 coins monde entier ozongi koto zo sulia mosiki toko pembo tali moso le litango bwaka na mikilibo otali lato aron mufinuka à Londres nzambe elamba émission kitoko bato pena bola na biso na sepela mais ça la nga sentiment sap tozo kende presque na suka na émission na biso pona mukolo lelo po émission si la raté malobe zala nango to ke pona suka to chapitre ya suka to kozango pona vela to oui pona to sola na ependa ala na penda ke oui chapitre o ya suka za chapitre ça la pona eme avant to cela nanu moi boss na biso lato na kata Londres mufiniko ya Londres to laki na posana no to tunayo moi liloba o irataka te pa na biso na Congo bondeko vibration question na penda eyaka question na biso zaboy par rapport et outi na misala na yo moko to lingi to tunayo boy sap à part musala nyonso o yo sala yaki artiste à part yango ozana musala mususu nini oyo salaka bato bazolanda biso
précisément empereur Espoir Mayab en Allemagne, mon boss a eu qu'à répondre. Ouais, venanga jupe mingi, donc Moussa va misser les alites. Lelo, batu balobaka. Oh, bah, musique, c'est pas ça là, non. Nga mona patron nangé qui tient, à part musique, à un bureau. Vous comprenez? Bureau Zéanine. Oh, à un bureau, Moussa la paix. À un bureau, ne batu bazo kateba matiti na le pont, kateba pelouse. Batu bazo batsa ba changer ba peinture chaque temps. Tu vois, batu ba nettoyer ba vitre, ba carreau, tu vois. Bureau pesali. Oh, batu na ba kenda ko zo ba salaire na bango. Po ba bimaka banda kuna bango côté ba utaka ba yaka ne ko sala Moussa la pas patron. À un bureau. Vous comprenez? Ndenge ngai pesa pesa ngazala na ngape. Ah lelo nako déranger ka patron na ngai té. Tant sous patron nga na poto nako koma mandiante moi ba mona porte-parole héritier Watanabe patron porte-parole à la team de Wata ye wana makolo azokota la banda kwa bato yango mona ka soko za bisenga senga na ndinga ko tambola makolo eza bien te to benga kana chombo mbongo uti poto biso to tola mingi na poto eye ekiti a so na bina tole no tole ka patron nga vous comprenez no tole ka patron nga héritier donc ndenga nazalaka wana et puis nga pe nazalaka na nazape maître ya coiffure na sala coiffure hein? Et puis nazana ba art musu na salaka donc na pe na ba art musu na salaka ba dessin animé na sala ba dessin animé na sala ba art ba lui des finances tu vois na ba art mon na salaka vraiment donc ils très intéressant oui bon comprendre ngo na sala vraiment pe ba art ba dessin animé donc on bimi dessin animé donc on comprend dessin animé. On comprend oui, na sala kapena ba lui de finance wana do ba ba s'occuper donc to travailler en trop. Ya wana na senga ki bandeko balingami to kozwa eteni ya chapitre mianjimi démon et puis vexé vie na lato mufinu ka Londres. To sokota na verset à lato aro mufinu ka Londres précisément na zolinga kana expliquer ba tutu bazolanda biso. Chapitre tozala inaye bozolanda suka zo pesa bino dernier verset puis chapitre nango eza ya la miange mille démons verset nango eza ya lato Arom finuka Londres. En tout cas nazalaka nanga ngate na linga kopesa batu nyonso tu batala biso na yebsa bino ba merci na bino liboso bo s'abonner na Congo Bondeko Vibration bokomona ba histoire et bien eza en cours otozo beta ozo ka ke ye moko en personne azo expliquer bino oyo ye asala ka ke oyo bino boyoka kana mino kwa batu yango to lingi tozo ngela pour ska tangela biso dernier verset chapitre ouais chapitre mi démon verset na biso ezali lato mufinu kwa Londres. OK toyo kangona no comme ça to ke na suka émission na biso na verset chapitre mi démon pe verset lato mufinu kwa Londres pe lobi na biso boy kasi ndeko molinga mi kotosa moto oyo alekio ndeko molinga mi pe ezali mapambole mingi kasi mawana oyo azali kotosa héritier te kasi mawana oyo azali kochola héritier kasi ye misala na ye ekozala ya kokufa pe na verset kaka wana ya lato mufinuka londo lobi na biso koyemba héritier na miange mi démon pe mopepe ekokita lokola mopepe oyo ekitaka na série ya Adam na Eve pe koyemba ya héritier pe lisusu pe bandeke likolo pe bakobina lokola babinaka na mire ya Jéricho pe koya ya héritier pe kobima ya album ya héritier pe tremblement de terre ekobeta bayeba kozala kondima musique ya héritier bangona nde bakomona bokonzi ya likolo ya musique africaine kasi bayeba kozala na koboya héritier bangona nde bakokota na lufelu ya musique ya héritier Watanabe. En tout cas, merci mingi bomani ke wito oti go sala na tap tap. Nazo bonde la pono ko bima ya miange mi démon. Nazo bonde la pona ba musicien ya miange mi démon. Esprit ya miange mi démon e kitakati na bango. E pambola nyonso oyo etangamaki ya ba voyage. Po biso tokenda voyage. Ezo pambola koyemba héritier, ko mata podium héritier. Kuna na Turquie, nazo pambola molimo ya viris elongwa bisika bikauki na zimo limo ya miange mi démon Bukavu Maniema Katanga Zimbabwe Boma Matadi Mwanda Soyo Sanda Bara Poro Tondoro Sotoroboro Bapiti Kisiribiri Basandara Kotoroboro Tundu Sutukuruburu na
pamboli so mobile place azali pe na pamboli ya Diedima pe na pamboli vie na ngai lato mufinu kwa Londres na pamboli vie na ngai jipe mingi pe na pamboli pe lisusu Charlie Lubenga CG na pamboli ba passeport na biso na pamboli ba voyage oyo ya biso kese na biso na pamboli miange mi démon na pamboli pe lisusu nyonso place héritier ko nyata mulimu wa vise kende musika yelongwa miange mi démon ezo zikisa ezo poma miange mi démon ezo kuruta esprit ya kolora na pamboli moto nyonso na Congo. Je m'appelle Sap Sap Cardinal na zwi molimo souffle na ngambato santarabara bien ngai na expliquer bino bo respecter héritier moto yebi sexe fourmi les héritiers so zwi des fourmis ya moi na mobalo tena se pona ko yeba ba sexe na bango les héritiers na tinde bino to kita yamba la santara katara bara sondoro kotoroboro sapena sara katara sontorapa nazo délivrer mikoloyo molimo ko yemba mapelongwa na katsala tim de wata miange démon nazo tinda ba puissance ekita tozo mata tozo kende miange démon zo bima vela tozo témoin mo finu kwa Londres et puis banakini botala ka site oyo eza site moko totala ma partout monde entier na Belgique ba Hollande ba France Canada États-Unis meilleur site ya kolanda yango faya disaslume onction héritier Watanabe puissance santarabara mingi ndeka bolingaka Congo Bondeko Vibration en tout cas na 5 minutes s'abonner kaka bo s'abonner et ça la bien tap tap yo tozane sous semaine prochaine bo landa une émission ko ça la bino siko ba makambi beleza et belé pene bo manke c'est pas wata to yo pas tap tap et puis to kozala toujours na ye en contact bo yo kaye ndena banda ko expliquer bino ba vérité ya masolo ya musique en tout cas to comme presque na suka émission ndeka na ebisa bi ba tutu bo s'abonner na Congo Bondeko Vibration et kozala pene c'est notre na précis précisément mbote mingi na invité na biso to yambaki na plateau na biso ya Congo Bondeko Vibration sap sap ya zali penda donc ndoki ya héritier numéro 1 tango héritier la mokana pongia kutana ndoki ni sap sap yo to zaki na plateau na pesi mbote mingi na suli ya mosi kitoko mosi ya pembe petite sœur propre ya lato Arom finu kwa Londres na pesi mbote mingi na Guy Masenga en tout cas na kati ya Londres batika ovanda na Guy Masenga na oloba pena soko yokinga soko benginga en tout cas na ozala desi batutu bola na monde atié fo ba pena ke Guy Masenga abengaki César Pakoti Molobeli na pesi mbote mingi na artiste na ngana lingaka mingi nazano toujours na motema koko belge watika kangate partout na kenda na sala émission ta ko émission te mabi ke oui France a toujours pas Molobeli conseiller na ngapena atia nga idéologie ba mbote mingi place za na famille mobimba koko belge na pesi mbote mingi na mama Cécile Mbe na Belgique solution na pesi mbote mingi na couple kitoko Nicolas Vandome monga mongala mobali ya mama Lydie Mboyo na pesi couple mingi na papa Martin Zimbi mobali ya mama Pichuna na kati ya France na pesi mbote mingi na yeme lato mufini kwa Londres en tout cas yeso ke raté na éviter yeso ke raté na 14h30 14h31 minutes de eba ke solution zwami koko belge so zwaki déjà fait to yoki to kabula après émission na pesi mbote mingi na Medi Mia ke loboko nzambe na pesi mbote mingi na le fils Tamuka fraternité na pesi mbote mingi le représentant légal ya papa Keren Bosu wa Bosu mbote mingi lisusu pona osuki ça pende pas grand frère propre na linga mingi Gimu kwa le professeur en tout cas na pesi bino ba mbote ya trop ndega bolinga koko belge en tout cas on est ensemble sur les mosi kitoko mosi ya pembe mosi ya tonda partout so ozu mosi ya bongo na vie so lingi ozolemba na se ozona na kindoka famille te ekomi kindoka kolokota na terrasse ya balabala po muta retraité azate en tout cas mbote mingi na ingénieur na biso linga mingi de ya gradi le sympathique muta simbi sévère mobimba ya Congo Bondeko Vibration bino to bolandi biso na kati ya Congo mobimba en tout cas à la prochaine émission bye.